Nkumbuye tata mwana mpe elimu santo. Kimbangiso ye. Kimbangiso oye. Kimbangiso oye. Nkumbuye tata mwana mpe elimu santo. Ba mama ba tata. Soko to sitoki ndenge papa secrétaire général assez à lui dans ma discours oya français na oyo maluba malungui na papa secrétaire d'état à l'intérieur na maoyo malungui et sika tata gouverneur ya solo vision se tuzalia wa tokoko kulubete mawa mazani na bisu kasi mawate mawa na bisu ezali mpanatina na musuni kukabwana na musuni na mulimu ekutika kavide naza kutala kafoto ya papa kudutu ndenge na sina lubaki na bino mukoloyo nzuto yaki ya solo papa kudutu azalaka na bisu tata pamba te ye mutu abokoli bisu musika te ya zalaki solo tata ate ibisu ndenge kukaki kwate tola na matami ya papa ndenge mango masima kandisini nzambe masalami nzutu na bilimu na mulimu mikabwani leloyo tokoko lubete ezada bisu pasi pamate ndenge azalaka conseiller na bisu tata na bisu lelo conseiller ase akei na musuni kasi na mulimu azali tata lelo akei na musuni kasi na mulimu azali donc bakimbangise tango oyo totambula ndenge nazala kusenga na bino bolingo ya makasi pamba te likambo na bisu ekumi très proche nakanisi soko naza kutinda bino bolingo soko bolingo bozali te tokosala likambo ya kitoko te me soko tozali na bolingo tozali bana na mibeko e tozali bana na misala nakanisi masoma kozala na bisu mposa tokozwa yango na badiskuri pesi bakonje na bisu ya solo namoni ete ezali ntango nzambe akanisaka ete maloba wana mabima eye pesi ngai lisusu makasi eye pesi bino nyonso tope makasi papa na 1921 ntango balingaki nde bakanga yawa ntango wana pe amonaki nde ntango ne esikuki liloba apesaki na bato nyonso tu bayaki awa nkamba itunaki na bato me likambo alobaki na bato batata bamama ntango na ngai esi ekoki bakoya kokanga ngai kasi pardon na boyi nde mutu asala matata nde mutu aresproke makambo oyo bakosala bango obien atika mpamba te babeti ngai pengana beta wana na boyi soko mutu azali na kobanga malamu nde akende amikimi na ntango oyo banguni abakomi nanu te pamba te yezo ateyaka bisu la pe yezo apesaka bisu nzila ete nde tobunda donc mutu yonso to aza na nzala wana ya kobunda abima ya solo baoyo bazalaki na kobanga bakimaki kasi bamusulu batikalaka bato wana babetamaka tata moko tina makanda akamataka briki abeta soda
Papa se fait la canne. Donc, Bissou Tozali, la non-violence, n'a qu'à tenir mes timbres à Bissou, n'a qu'à tenir. Mais j'ai une ambition surtout. Malam Neto Zala non-violent. Toko soye loko la moutoute, toko finga moana moukete, toko finga moukoulote, toko kanera kouye babilo kabatoute, toko soye sabatoute. Toti kanana discipline wana. Yezu ntango bakanako kangaye ya solo Pedro ya saraki mwando kinoki tango amanende bakangi Yesu yepe akamataka ndenge to situ yibili yango mbele na yakataka lito ya Marcus kasi Yezu asepela kite ndenge pe papa asepela kite tango babeta kidibanga papa pesaka mtu wana itumbo alingaka kuzika moto kasi tata azali ndenge mususu alimbisaka ye donc Yezu asepela kitende Petro akatali to ya muninga akamateli to yango ajungisi yango donc la non violence bandeko wana bisu tozali bato kutia mubulute. Ezali mukile mwabisu. Ezali mukile bapa yate. Meme baoyo bazalaka na poto. Bana bisu bakimbangisi bazali na Londres. Bazali na Belgique. Bazali na France. Bazali na Angleterre, pardon. Na Espagne. Bazali na Portugal. Bazali na Canada. Bazali na États-Unis. L'Allemagne, tous les pays d'Europe. Yasori ngoma na bisu tungami. Kasi tozali koprêcher bango la non-violence. Et kupesa kanga isengo, soko na tuni na bakonji ya Angola, ubiye bakonji ya Congo, ubiye Zambi, ubiye partout, bana papa bazali, boni kutambula ya bakimbangisi, na kooka ka bakonji wana, bakupesa kanga isengo. Soko izalaka binu kaka vraiment de tozali na bisu na la paix. Les Lubawana et Kosepele Sakangaï. Eh bien, Malamu Ndeto maintenir la position de Biswana. Tozala batura kuswane sa maningate. Totambula ndenge, Papa Simon Kimbangu Alubaki. Muntu mwindu akukuma mundele. Batu bapesa ka force interpretation de Kambwana. Yangwana papa asalaka. Tukumisatu na kati na boloko. Condamné à mort. Pananini, pané de Lubawana. Lélo, n'engena Lubaki, lobina bakonji. Secrétaire d'État, c'est-à-dire ministre. Natala gouverneur. Nakamataka exemple à M. Peigné. Papa ten denge to zalaki na oubina M. Morel ou yakange papa. Papa ten to salaka na yé longo. Lélo yo, gouverneur Azali Muntumuindo. Kimbangi soye! Esengo yi esengo te. Muntu mwindu akuma gouverneur. Muntu mwindu akuma général. Depuis quand? Pamba te tozali bosomi. Malamu ndeto protéger bosomi na bisu. To bénéficier bosomi yango. Gouverneur muntu mwindu. Natangu na bisu nenge toke na discours. Ya papa secrétaire général. Papa Kulutu, tango basala ki examen en 1953. Pate bakuma ba Jean Tetorio. Ezalaki mpasse. Ezalaki mpasse. Premier agent Tetorio ya batu mwindu basala ki examen en 1953. Pamba tetango nanga nazali fonctionnaire na gouverneur général. Basala ki examen